Chefi ya dila dio muzulu. Na komba tata ya mwana pe tata mosan to mi bon sapoto banda programme na biso to kanga surtout ba portable na yango to kosenga na mama ou tata moté ya nzembo le kalboso soki nzembo silinde to sengi mama selo zola simpi enda ko fongola biso libonde. Ukanzila moki mwana jame silwanza de silwanza ukanzila moki mwana jame tena mese salukia mbunza zami silwanza. Nzambe kati na biso bana na bato nzambe otondi na nguya nyoso nzambe ya kubika na biso mama mwilu marika wanga nzitani mama molobela tango nyoso papa tofuka mi liboso na yo papa to mikokite to sengi bolimbi silikola bolimbi si papa limbi sa biso po ete tozaka kabe bana na se ya tango. Tokumisi yo nzambe na biso papa tika ete kombo na yo kumisa mapo ete tondi bolingo kati na biso papa nani ayebaki ete mokolo oyo ya lelo tokosangana lisusu biso bana na yo kati na esika oyo nzambe na biso yo kaka moto oyebaki obombi biso poso mobimba tosali oyo nyonso tozalaki nango posa papa yo tiki biso te okomisi biso lisusu lelo kati na ndako na yo mpona ete biso bana na yo tokomisa yo yango na papa simo kimbangu kiangani tozongiseli yo matondo likolo ya matondo likolo ya matondo papa tika ete kombo na yo ekomisama nzambe na ngai na koloba nini na kolakisa yo nini mpo ete likolo na se ezali ya yo likolo pa yo fandi se esika otie makolo na yo papa maso ezali koleka na sa ya tango yo nzambe na biso ozali komona yango wana papa tosengi epai na yo papa opesa biso kimia mpo ete kimia ezangi kati na mokili mobimba papa tala kufa nzala maladi bitumba makambo ya ndenge na ndenge ya pasi papa ezali koleka kati na mokili
tozali na mosusu te papa kaka beyo toki mina se ya makolo na yo papa simo kimba ukiangani bomba biso na se ya imperméable na yo ya molimo po ete nyoso ya mabeza yiko likana se atangwe posana pembe na biso te kimia na yo to sengi papa kolongwa kuna na mboka nkamba yo liselemi e ingela na bantoto na milimo na biso tala muumbu na yo papa atelemi azali moto nzambe na ngasoko tali na bomoto na ye pasi po ya uloba kati na ye kasi wute bandela mokili papa yo osala kaka na bato ya ngwana to bengi yo na ngonga oyo papa yaka telemela na makolo na ye loba na munoko na ye oyo akobimisa papa na ye na biso papa to bomba to salela po ete mokolo na suka ya ngonde papa ezali longa na biso kimia na nzoto kimia na milimo kimia na mabota manso papa simo kimba ukiangani oyo kake lingi yo papa tikete yango esalema oyo pe okopesa na nkamba Yerusalemi obosa na biso baumono te na mboka mosika nde tosengi mapamboli na yo esopanela biso kobanda ntango oyo kino ntango ezangi suka okombo na bino basato ya bule nzambe tata nzambe mwana pe tata molimo santu tokosengelaka manso amen. Na komba tata ya mwana pe tata molimo santu tokozwa bible na biso tokotanga psaume 12 tokotanga ngo mobimba de 1 à 9 psaume 12 1 à 9 ce qui te suit, biso banso étangé les aliboué. Na komola tata mola tata molimo santu to leki bongo na première tour de chant to ebi biso banso ndeko toyemela. Thank you.
Papa, tu bokolo mona lomba. Tu ne zakama, katuna bafwa na ko. Mpasi, mpasi se dankenda. Kalivo tu bokolo minkwi ki se kanzi bo mpasi. Tate dina fina mwa kwa kumo beto bana bako mpasi wa sambu keto. Sambu kia mpasi. Mpasi konsianta. Mde betu baki mbangi se tuna pon. Bwe pon deto. Yende da fatakana. Se dankenda. Tu bokolo mona lombi la mpasi. Nzamu na mpasi na kasi betu tufeti tukisa nzamu na mpasi. Tata mwanda velela. Betu tubana bako. Tutatesa. Tubokolo papa. Wiza kwa kwa dimba ya wamboka zeto. Tala mwanzizi nzo. Bana bako muna mpasi. Bampangi bambidi tukalanga ya kintu wadi. Basali nkangumvu. Muzinzo. Zingonda. Tuba monako. Sedankenda. Kibi kukondolo tata simone kimbao kiangani. Nge unzambi. Nzambi ya vange zulu yento teleko ba wonsono. Ingeyi. Nge sedieto. Nki kondolo papa. Pampa ingetu muna mpasi. Sedankenda luta mun bivinga bivinga. Muzi hôpito. Muzi dispenser. Muzi poliklinika. Muzi mezo de repo. Wenda. Nge unzambi kukondolo le kwako. Mpasi wasali sabana baku. Sedankenda vutu silivo siwa tusali sa. Kadi nge nzambi kufuna ngako. Nkenda wakato lombele. Kamu noka inoka kwa papa, mpasi muntima. Kadi sambu kyo kendi tutalomba. Bantu wafiti vuluka. Vuka pa vuluka lele yon charge kubeto. Edina sadisa sedan kenda. Sadisa, sadisa nzambieto. Kenda zoka tutbika za wokela. Munito mumiela mieto. Kitu fiti lombe yika. Sambu malaka tulombele. Matukondo lulomba nge nzambi zei. Kani kato zibula nomi tuku nge tumenizaya kwa kwa. Edina vuvutu sidi muna ndomba zeto. Tata widi kadinge unzambi. Bantu batoso se nzambi mungkumu kansi bituko zedina. Cette faveur, cette conviction nge unzambi. Widi. Kani di mosi. Yowani na di mvutu. Kadi muna ntilu zako tunina. Muna nge se. Mwane tata mwanda vela nge tata simuni kima unki ani kulombe la. Eyi so mwana ta midi. Ebele na butu woni boni na tongo batiki biso ba misusu bakangami na bapasi na bofito ba misusu na baboloko ya moderne na modele
Tata, biso, ilo koni mtoza na ngoya malunga. Oto sala kaliboso na yo, opesa biso su chance. Tokuma na mbola lelo. Nzamba kawa, nzamba bolingo, ya yamo to sengi bolimbisi. Bolimbisi, bolimbisi, bolimbisi poto kokate, na kokate, pona senga, pona ba mama. Kana zali nani, na za mwase masumu. Yawe, solo, lelo eza continuité ya le 17 juillet. Le 7 juillet, eza la kimi kolomonene, oyopona ki ete, ba mama ndumba, ba tata, ba jeune garçon, donc, ba kende, na retraite. Oyomona ki ete, ma bele ki. Kona na retraite, poto zwa eloko, eza li neti, kaye na biswe, ndenge ya kutambula. Me lelo yo, tozali wapi, tosingi kaka bolimbisi, bolimbisi, bolimbisi. Bolembu ekotele biso, tala pasi ndenge iye. Soli tozako lela pasi, me eske tozo yuka oyo zako senga biso, eske tozo kolanda oyo zako senga biso, pwete makamu nyusi kota na orre. Tata molimo santu na yango tosingi bolimbisi. Solo pasi ezali, pasi, pasi ezali. Kole la tango nyosu, maladi, papasi andenge na ndenge. Le toa Kongo, yo tata simu kimbangu kianga, yo tata simu kimbangu na 21, wanserklaka, Kongo mobimba. Lelo yo, badosye na biso ya mokolo na mokolo yebi yango. Papasi simu kimbangu kianga ni mama mwilu, Saint Denis, ikomika kakolela na kolela. Nzambe na ngayi. Solo, toyebi yango, un jour tokotika mokili yo, e papa, e landani mingi, ikomi pasi na kobanga. Me yo, ozana nyoso. Toko pesa nyoso kakepa na yo. To singa kite yo, deja opesa kibisu. To fungola kinanu minoko, toyeba kini yo singa. Na yango papa, salisa biso bana na yo. Konsole, oyo nyoso baza kolela. Salisa ba oyo baka mape na papa sinabo pluto, na babolo kona bisika ndenge na ndenge. Bana na yo pe o bazongi sima papa to tie bango na maboko na yo betango nga nyingisa na yo esika bolembo ezali pote ba kokotema to banga distance te po isolo toza na sali ya biso mokote toza obligé to se déplacer pote ke nkosambela na yango papa malgré ba difficulté à transport malgré ba difficulté ndenge na ndenge nyingisa bana na yo balembi bazonga sima te po ete elangeza monene ezoluka basali. Solo, kaka yu mtu koko ningisa. Maloba na biso bato, ta msu sezongi sakaba ninga sima, nzambe na sika wana uli, tusengi bolimbisi. Papa nini na senga, bema wanona sengi. Kimia na yoka tusengi, ningisa kimia na katre kwa di mundu, nesika nyosu, bana na yoba zako lela. Papa si andenge na ndenge, basi ni andenge na ndenge tuzako muna, mebosu sulizo kuzanga biso tilelo. Tusengi bema wana yu, kimia na yu, e yingela na kati ya libota moko moko, na kati ya paroisse moko moko, na kati ya group moko moko, na kati ya mitema na biso. Po ete to salelo na solo, to lando na solo, na bonimo na bino basatu ya bule, to singela kamaso, tata pe mwana pe limo santo. E lolo ki, wange twizi di, to wiza watu lolo ka. Elono ki wange twizi di to wisa watu loloka mambo mengi matusungi di maonzonge yeseye mo nyuku yoyo kumfungi layo makasi na kombo tata mwana pe tata molimo santo yawe nzambe na biso papa simo kimbangu kyangani ya yambo tozongi merci pa na yo na mayosali biso kobanda tongo tikino tango yo papa tobengami mpo na kolela tina pasi na mokili oyo kikolela bandeko nini ngai nakobakisa papa. Soki otali mukumba opesameli biso ezali ka biso misato tozali boso te. Kasi biso banso tozali kufukama nde tomemi mukumba ya kolelepa na yo. Kasi papa ni troloba. Boso so lezangi biso
po ete to yeba responsabilité monene obiso to zayi nango oyo siliko pesa biso na tina mokili pamba te su totali na tina bolingo to lobete to za bolingo te kasi paroisse oyo papa na 2007 yo la tsaka ya minene biso nyo so liaka sani moko totala kate nani azalaki na cuisine tangu to uti na kamba lu selemi to mati na kan mutu nyonso aye na sani batele bloko kasi mkola lelo za fo possible papa nini esaile te biso baye kaka oyo to zalaki na 2007 lelo nde to ki libonde li to kokotala na te to kokopesa na mbote te alors que to fukami na minute oyo pona tina na pasa mokili pona mukumba o pesa meli biso papa conscience wana ndenge nini ezali kozanga biso yo nzambe obongisila biso bongisila mokili même à travers moko mibale kati na biso oyo ba kobongola mitema babi ete ya solo na sali mabe mingi ndeko nanga nazokotala ete na kokopesa ka ye mbote te na changer nanu ata na wana mibale o bakoka kochanger papa yo kokobongisila biso toyoki banzembo korekia yembi na deuxième tour de champ ete tozali komona basigne mais papa tozali kochanger te toyoki mama lobi asengi na tina na pasi na paroisse tozali komona liwa kati na paroisse na biso kasi papa nino biso tokoloba liwa eza nzela biso banso kasi olobi na biso ete na kosenga na biso papa yo kobongisela biso ete liwa ekokende mosika tosalela yo nanu opesi biso mosala mpona kotonga nkamba liselemi kasi olingi ete toyokana tozanga bolingo yango nde ezali kozanga biso papa kanisila biso kanisila biso kati na paroisse na biso zongisela biso boyokani wana zongisela biso boyokani wana mpo ete biso banso tozala eloko moko na mosala oyo opesi biso tosala yango kimia na tosengi na bopito baprison kimia na tosengi kati na afrike kimia na tosengi na lingomba na yo à travers mokili mobimba papa nini tokobakisa tokoloba lisusu ozangi koyoka tokoyeba kuna na nkamba eluselemi na kosenga na yo papa tikete kokanisila biso zongisila biso bomoko wana zongisila biso bomoko wana mpo ete biso banso soki tolobi liloba moko nde yo obongisili biso ndenge faki ayembi na deuxième tour etata ayokela biso na ntango oyo likambo na yo koya papa kobosa na biso te kobosa na biso te yango wana nzambe na biso toza na mingi ya kosenga kasi kosenga na biso ezali ya bomwana tikete opesa biso bososoli opesa biso bobangi na yo nzambe opesa biso bomoko longola orgueil kati na biso na ntina mosala yo opesi biso soki balobi sala sala toyaka te ntango nyonso toya kolela awa ete tozangi bolingo tozangi bolingo papa toyoka mbala moko tosala volonté na yo mpo ete ofongola banzela nyonso soki mokili ebiki na ntina na biso kaka tozali awa ete papa oloba ete antuka bana nanga kuna na saint denis na kosenga bino bosengi nga na fongoli ekozala esengo ya biso banso nde mwa moke tozangi nango ya kosenga liboso na yo nzambe na biso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Sikoyo tokomi na ntango ya bibana me tozwi mokanda moko te na yango tokoleka mpona makabo tokosenga na papa se le responsable ye nde moto akoleka liboso mpona kotambusa mobu ya makabo. Thank you.
Bogondela. Na komba tata mwana petata molimo santu. Totondi yo papa simo kimba mkangani. Yo pesi biso makasi ya kuteli mila mkolo malelo. Nde ya mwana toye papa. Toye liboso na yo kuzungi sa merci. Natangu oyo moni batata pe ba mama selo batamboli esikabana na yo papa pona kulokota mea mea oyo. Oyo kusala kamsala na yo papa. Mbongo oyo oyo uti banzila ndenge na ndenge. Kasi tangu to pesa mo pana papa tikito pambola ngo poete kokotonga musala na yo kantila na bayeto pesi na oto kokite poete mbala sima pe to kokoka kupesa kimia na yo pe mapamboli to kusenga katangu nyoso eza kati na biso bana na yo kobandalela kino sukate na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Na bande kobayaki sima tangaki na psaume 12 à 9 malango et tokendeki na mbeko zobi exode 20 à 17 siko matei na biso eza na Esaïe na Esaïe chapitre 1 tokozwa verset 16 à 20. Esaïe, chapitre 1, verset 16 à 20. Et tant que les alliés pour une combattante, moi, tamolim au centre, au bon Dieu. Na combattante, y'a moi, na pita tamolim au centre. Y'a ou en jamais d'abso, papa, si mon kimba ou kangan. Bo pona milelo eye nanga mungu na yo mama angu dizinga Elizabeth papa na koloba nini na bana na yo bile moya ndenge na bana na yo bayebi mokanda okoleka nzambe na ngai na tiki mansu na boko na yo otika te bo moto na ngai sala kasi yo nzambe lokola yo nekete da telemane sika oyo yo moko yaka oloba akata biso to tiki maso na maboko na yo nde tosengi boye na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu amen. Na kombo tata ya mwana pe tata molimo santu batata bamama tolandi biso nyonso ndenge totangi na psaume moto na mokanda oyo azalaki nango atangaki akompani psaume elobi nini titre nango elobi mabe etondi na kati na bato na nzembo bayuda tolotangi banzembo oyo etangamaki na bana ya Israele abandaki koyemba yango uta babimaki na bowumbu ya mbula 430 ans
N'Egypte, Nathan ou à Mokonzi Malak. Bazale Koyemba yango ndenge biso peto koyemba kabanzembo na biso ona kosanjola Yahweh bazalaki obenga yango na monoko ya ebelo tishili melobi kosanjola Yahweh tefilo mapondeli biso pe lelo toyembi banzembo soki totali banzembo eza 150 mais biso bakimbari sozana ngo plus que ça ndenge nini le baya barabana toyebi nzembo toyemba le bana bakokulaka toyeba nzembo toyemba maka leur mariage ekozalaka toyebi nzembo nini koyemba maka tango pe mutatiki biso toyebi banzembo nini toyemba donc lelo biso tozali la banzembo koleka ndenge zaki na bana Israël biso to sako tanga ngona maloba bango pe na tanga na bango ba beta ki yango ndenge biso to ba toka biso sur mandanda biso pe to yembi awa ba korale yembi ba musique pe ba yembi nyo swana pona nini poto kumisa tata nzambe pona nini tata nzambe ali aka esengo me ba nzembo lero to yembi biso moko to yembi to kanisa mitema na biso nzembo na yembi to yembe lakisi nini papa jangenda kuti mama ndako lo bana biso tango nyonso ete soki bozali koyemba nzembo koyemba nzembo pona melodi te melanda maloba to landa maloba nini ezali koyemba na nzembo premier tour deuxième tour ba chorale nyonso to yebi to yoki oye yemba mi. Menini biso moko to ye, to yoki, na biso to yembi, o to kangi na banzembo to yembi. Nzambe alobi na biso na tango ya pasi, bondela. Tango likanisa mabe ezali koyela yo, bondela. Pamba te koyemba, yango ekotiaka moto pe na tata Nzambe, toleki mpona nzembo. Okay, na mibeko. Exode. Babila biso Exode laksi kobima. Soi kobima ezalaki kokota pe ezalaki. Nzambe atiaki elaka na Abraham ete libota na yo ekozala bowumbu na mokili mosusu na mbula 400 ans. Tangwe elaka ekokaki bakotaki l'Egypte 70 personnes. Bagumelaki kuna mbula 430 ans. Kasi babibaki 600 000. Batangaki bamama pe bana te. Batangaki kaka mibali oyo bazalaki banda na mbula donc 20 ans. Baye bakokaki kobunda etumba. Moïse abimisaki bana Israël na mokili ya Egypte tango bakomaki na ngomba Sinai Nzambe apesaki bango mibeko zomi. Yango tokotangaka na Exode 20 à 17 ou tokotanga yango na Exode 19, 9 à 25. Po batambolaki na yango pamba te Nzambe azali bule bango pe bazala bule. Tango bakomaki pene pene ya mokili ya elaka, Nzambe ayebisaki Moïse apona banongi zomi na mibale, donc 12. Po bakende kotala mokili ya elaka, batalaki mokili na mikolo 40 kokende pe kozonga. Tango bazongi bapesi sango epai ya Moïse, alo na pe lingomba mobimba ete mokili ezali ya kitoko eloko ya koluka kuna eza te kasi likambo tomoni kuna ezali ya pasi bato bazali kuna baleki biso makasi mpo bazali mbinga minene pe bilai biso tozali kaka lokola mayoyo na miso na bango. Likambo wana ezongisaki bana Israel sima.
Nzambe asilika ki, alwaki na bangwete lokola bondimeli ngaite, na manso na sale libino, mokote akokota banda oyo batangama ki na mbula 20 ans, bango nyonso bako sila na esobe, bobele yoso anakale bikaka, bakota kana po bangonde bandimela ki tata Nzambe. Batata babama oyo olobi mukeza historique ya mibeko na tango ya kala baomba bimi 600 000 mibale bongana yo oyo tozali koyoka makambo maloba ya fumwa longo toyoki maloba papa kulutu toyoki maloba papa tialungana boni tokokota bamama batata likambo totali tovande na mokolo malelo likambo eza kosakana te na ntina ete bato ebele banyokwamaki po ete lingomba ekoma ndenge ekomi lelo mibeko nzambe tata azopesa biso ezali kotanga mpona kotanga te oyebi yango mpona koyeba te me nde kosalela mibeko nde eza ya mama ya likambo me lelo kosalela mibeko biso bakimbangisa ekomi pasi tolingi kolanda mibeko ndenge ezali te tolingi kolanda mibeko kosala ndenge yango elobami te bon lere toboyi mibeko ekosukela biso boli abantu moti bana ya israele banyokwamaki bamonaki pasi me boni babimaki epai ya tata nzambe moto oyo ayokaka moto oyo asalaka ye wana ye nzambe apesaka makasi toyo atiaka ye na place na ye biso mingi lelo tovandi kati na lingomba ndenge banzembo eyemambaka toyeka po tobundisa lingomba makasi toza nango exemple moke mbula ebeta mpona toza libanda te biso sokima toya po tolingi toya na esika moko topola te bilamba na biso ebeba te me ndenge nini tozolinga kosalela mibeko tata nzambe azosenga na biso te mama kimbangisa tata kimbangisa jeune soki tosimbi mibeko te soki tolandi na biso mibeko nzambe tata molimo santo asenga na biso te toolekisa na biso lera pamba mpona jacques detis elobi soki okwesi mibeko moko okwesi mibeko nyonso batata bamama nzambe azali koteya biso tata moyiso azwaki mibeko oyo amonaki te nzambe aki na posa mona ye me nzambe tata alakisaki ye kaka mokongo na ye me nga na yo lelo tozomona nzambe tata molimo sana tozokende kamba toza na bafoto toza na telefone na ye meme me nini biso tozosala pana na mibeko aopesa biso tolingi mibeko te tokosuka wapi tala pasi tozobondela tozoyemba me toboseli eloko oyo motu ya nzambe apesaki kati na biso tosalelango ndakisa abi tokende soare banda soare tobaya na parose asendeni boni toyaka na soare eloko nde ekanga biso mpo toya na soare oyo nzambe alobi maloba bosantu toyaka te bon toolonga nde nini me nzambe na ntango ya lelo azoba tozala na mibeko tala mabe ye na mokili nzambe alobi na biso tozalaka motema moto moto te nzambe alobi na biso tozalaka na motema kandakanda te mpo amoni kanda evali na mitema na biso alobi na biso bolingo linga moninga na yo ndenge okomilingaka yo moko nani yango akomilinga komona pasi na nzoto na ye toatia pasi na nzoto na ye me mpona nini yo alingi pasi mpona moninga maloba mabe tozotanga mbe kofinga te kotonga te matato lia lokuta te na moninga me lelo biso matato lia lokuta yango totie liboso place totia bolingo biso totie matato lia lokuta liboso ndenge nini tokomona bokonzi ya tata nzambe
ma tata la ba maman. Pour ça la tata nzambe tant pour zana bomboi. Ba o ba tiki biso. O ba komi le boson na ye. Le lo ba moni mon dene nzambe tata molio mo santu. Pour ça la ba ngo ba zonga na mokili ba sala. Ndenge koti me pisa mel ba ngote. Nzambe zo te biso. Ma terre va ôter à biso pour un bon mot à biso. Aïe, mais pas toi qui ne kez à l'ipassi. A l'irrito mon awanate, habito tika nous sur ma bé. Tu y aura mi beko, tu tanga mi beko. Koye ba koye kota rame ko sale la dem de l'eki la nyon sort. Nini ba koulo ba la biso. Nous avons bien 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 tous en abondance. Tous en mes bégos, tous en mes salas. Mais nous ben dingue nous sommes tous salés là où. Ma tata, ma maman, motona mota mi yebi. Oh y a zo sala. Motona moto pas qu'on soit abandonné. Oh y a zo sala. Dingue to vendi awa. Tu nous as mato ina zo yoka. Dingue to vendi awa. Mota mota zala misuna zo. Nel to vandi a moto na motazana motema na ye tolanda o nzambe tata molo mo santo alini kat na biso pamba te soko tolandi yango te kozana biso pasi abina biso tala ke bandelite me yatala ka suka to mituna na mituna suka nange kozana ndenge nini mokola ngoso ke koki de saleli o ngana kozala kana ngo. Netambo onga na kosala kana ngo na kobima ndenge nina libosa tata molio mosantu. Tata na mama tokanisa ya likambo oyo tozoya mpona pamba te. Moto na moto tozoya azoya kwa bikisa molimo na ye. Tata mama bikisa molimo na yo. Na mikanda ototangi mibeko nyonso tu eza minene. Ya koloko lezali te pe ya kobakisa eza te. Mais tout le monde a dit que c'était là, mais bien qu'on a yo. Il y a un grand zambé, tata, c'est moi qui m'a dit que c'était là, mais biso. Bate là, il est bon à yo. Bate là, qu'on dit mal à yo. Pour les qui n'a mis bien qu'on. Tout le temps, Esaïe. Esaïe a dit beaucoup. Oui, bah, là, qui? Ma prophète. Bazali ko pesa la tango wana makambo ya tata nzambe. Mais lelo makambo oyo totangi na Ezayi oyo ezolobela biso na ntina bizaleli na biso. Lelo tozali kokanisa nanu mokolo oyo ya le 17 juillet. Batata ba mama le 17 juillet ezalaki mokolo moko monene. Natina nini. Tozali na mokambi na biso atambisaki biso à l'époque ezalaki maman Kaku Baloba. Maman Kaku akendaki mission na mboka ya Suisse. Epai akendaki kuna na basere amoni ndenge nini bazotambola bamemi bana bake na colonie de vacances tout ça. Ensuite, à Mobembo, à Yaki, à Mboka Kisasa, à Solena, papa, à Djangé, à Koutima. À Bi, papa, Pessi, à Kontarandi, à Yepa, à Yopes, à Pelli, Solo, à Yamuna, qui. Mais papa, à Djangé, à Lobi, maman, à Kakuna, à Yoki, à Mbi, Soli, à Mbi, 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 à sur la qui n'a pas de coupé par la icône à baki pour n'a pas jeune bouquet n'a pas encore parmi baquet bélé tout est carabotanzou peu basse bâtique bisou baronius basse à son moïté coquin et baquet n'est pas papa d'agir n'a papa l'obéli cambo au esa en gâté n'a copé sa bonne place mis ça tout bien pour aucune pas trop zoulade n'zéla tout ça les cambo. Tangwe kokaki aliboke na boma. Esika bache duto ya mama kinzembo. Soki bokomi kuna,
Botang psom, bosal dispo, botiki flair. Bolongwe, bokei, la kinkewa, eskabatianzoto, yamambonga Therese. Botang psom, bosal dispo, botiki flair, bolongwe, après, ben, yoko souk, sana cimetière à maman Mouilou, Kiawang. Vous savez la même chose, vous avez puissant, vous avez discours, vous avez fait faire. Tant que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que jeune fille. Na ming ba kei bing ba zalipe na biso, ba wo balanda ki fet na biso 17. Maman a été le premier jour, il y a zali parmi ba jeune fille, ba zala ki pe ming ba zali na bango. Ngonde bakendeki na retraite. Retraite ezaki nini? Bakendeko mi petola. Ndenge bolandi na tangi na zayi abitobi petola tolongo na mabe na biso. Masumu eleki nzambe alibina koyo kotala bino kutuma mpa. Masumu eleki toye biso na epoko wana 72. Mboke zayi mabe. Ba jeune fille tolongo koyo kala batata te ba mama te mwana ntoni ko sala ndenge bisa ali ko sala. Komi boma, komi tia petrol pe. Bogo na bongo, yangwande, retraite kotamaki. Maman ka kwazwaki, ba jen nyoso, bazaki na tango wana bakende ki na kati na retraite. Solo le bakomaki na retraite, moto na bimi, moto wa bimi, saki mabena ye. Retraite sa komi soko, la komi peto, la poto za la pe, la tatanzambe. Na place wanande, mon aîné a papa mis ça tout seul na bango. Oba na papa qui solo kele, papa dialunga na papa dianguenda. Et place ou un pays blessé, l'accès biso ne donc que conseil en conseil mais besoin d'attendre Zambi. Y a solo quoi d'attendre Zambi alia kesem. Na ma yo maso ane salamaki ma kamwa minene bimaki na tango wana. Ben François puis andenge na ndenge ba l'accès biso ata ba l'accès ki tango wana. Parmi misala na lelo musala mune to somo to zana temple na biso munene ya nkambo biso sokende to sambela ka et bi meka ka na le hona la retraite. Ba tata ba mama. Na ma so wana lokola nzamba lia ke sengwe yango ba nzembo iso pana ki biso. Yango to moni au bota ma kora le bengambi la poreki. On a nini, à l'époque même, les tozaïko kenewane zaïki ba jen bisika na ba jen loutende. Mais kokende, papa, qui se loke la mouna ki achia bisoso koma moutoumoko toko moutoumoko la poreki. Ta la le lo ba nzembo, o ezaliko yemba maya ndenge na ndenge. Kasi mama tata mundi me pe biso ba bele to zali to keneki même après na mboko ya poto to sala to radi to keneki pe retraite na ntresiste na bosanite e pa ya retraite sala maki mena nyoso na mama ba tata nindi o biso to sala mko malelo bolingo o nzamba sala ki kati na biso. Bimondeni o nzamba lakisa ki biso lakisa ki bonene na ye. Bonzambe na ye mwana na kitangu wana me biso na lero ni to sali. To bosani. Maso o nzambe ya lakaki biso. Maso o biso to loba ki toko sale la yo. Eske ti lelo biso dionso. To sali ko lana nenge nzambe azo lina na biso. Ene mo atiaka biso uta la 72. Eske ti lelo biso sozo bobe ya elembo wana. Talande ki to komi. Talande ki to so sale la. Tata toye baba, mama toye be to zana ta unanyo, tata nzambi. Na maloba ya fete, tapso ming to landi, papa si boki mba onkia na bi, me bino bozana li kambo yebi, oyo papa di angi na cheki na bino. Mso ko baka na amon na jete ki, ah, nga na faki, nga na jete, ming to alio to kondek la retrete. Ko retrete za ki te dirijan, jete ki faki, biso ni yonso. Ba jeune à l'époque tokenek na retraite. Mais lelo nindi
biso zo sa na kati ngomba tata molimo san. Ene monza macheki na biso to che wapi. Malobo nzame tata molimo san to apeseki na biso to che wapi to zo sa la mondenge nini. Ba mama ande na biko to kutuna ma. Moto na moto ko me ma fardo na ye. Pamba toto bungisi mingi. So total biso na mboko meto akina papa kulutu. Papa kuta bila biso ke j'ai mes amis à Élysée. Mais lelo tala ba mi yango ya papa. Bazali o bazate. Malobo nzame tata molio mwa sa musanta ba na biso a cause bia lo bit solo. Un jour vous allez prier au métro. Alors baki fro fo. Pour tout y mettre mal, l'homme est en train de caractère, mais qu'au salement et qu'au monana. Batata la ba maman, tous en aubang à tatan zambé. Tous en aubang à tatan zambé. Nous sommes à la blague dans tout. Nous sommes à la raison de l'icambo. Et c'est rien à gagner à yoko yoko à kobomba qu'au salement. Tout la nanen nzambe tata li tout tika na makambo ya biso ko ma biso le sika mokote minto zakena ba moto lobi ma makamu se tika li ndio se sili nde baba to yaka maboko pamba to ko zonga pe maboko pamba mesiko bo moye na yo bondi mina yo eza wapi ozo sai na ngondenge nini. Bande ko bisonyo sokena ka retraite na mboka ni mboko zalaki esamaika na sasate e kenek ba mboko bele me biso ba dena 72 to yé na 73 yango nde ya ki ba tata ba jibe ba ko ba ko kota me tambo na ki pe biki le bele ba ba province pe ki na ba pays nde na lobi biso a de na France ozo ka chance auto salaki la retraite awa me banda to sala retraite to yé bi makambo lo ba makana retraite awa. Nyo kwa ya kina mitu, motobo sambo. Nyo kwa ngo mitu yungo tokato tokatate. Metokato ngo pendenge nini, so yyo za kuna, ngana za kote kuna, o kutali yuko tala ngate, o kuna lingi boete, te, ya unza mba lingi napsote. Batata pa mama bo lingo, o yoto za kina ngo na 72 bateko. Eza ya kibo lingo osakanate. Bolingo oya solo solo nzamba lingi oye kansila batu mabete oye lubakape mabete me bolingo ya bonzambe omuni moninga na yo zulo kola yo moko toyebana na biso bikolote toyebana ka bandimi mwana kore ki toyebana ki biso na bolingo wana refeto zaki nango oke ne beko samedi va embel bakeyi. Biso ma tete ba mba ba ke buka maboko ya ko kuta ka dimanche l'église tala ndenge nzamba linga biso biso na yebe o ba yebi le wa ba si normal biso kutu ba mpuluzu me lelo to chango wapi lelo to sa la ndenge nini musa nzamba ko musa soko lingi musa nzambe ozo sala ngona ndenge na yote ba mama lingomba oyo kotambusa kana mtu te tozali kotambola na nguya na makasi tatu lo musanzu lelo do comme na 2023 toyoki papa simo kimba onkianga ndenge azo loba to bande na zero biso nyonso na milo na biso papa bani na zero papa bani na zero. Mais tu as mis sur la zone, tu as mis sur la zone, tu as mis sur la zone, tu as mis sur la zone. Papa, si tu as mis sur la télé, alors tu as mis sur la zone, tu as mis sur la zone, tu as mis sur la blague, mais tu as mis sur la zone. Donc, Lélo, tu as mis sur la zone. Tu as mis sur la zone, tu as mis sur la zone, tu as mis sur la zone, tu as mis sur. Nous avons dit que nous avons nous avons dit que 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 nous avons dit
Menzame na suka yako loba likambu. Nzame na suka yako sala koningisa mokili. Mokili ezo ningana tozo mona oyezo sama na mokili. Menatango yoko yeko zande ya biso bandimi. Yeko zande biso ndingini. Tovandi ya biso tozo bandimi. Venini nilo tozo ba na mitema na biso. Nini yo tozo kansa na mitema na biso. Tozo rabo moko. Tosa la musala nzame na solo. Pamba te nzame yeli kamali. Tosa la musala nzame na solo. Pe tosa la mandengi ya zosega. Nengeli ya wakusa ya namu. Musala nzame sa wana makanti. Musala nzame kwa ya wana makanti na oya yote. Melanda oyo nzame lingi ya. Ngonde bako senga. Pso totanga mkonda mkanda tata nzame. Pamba te masu ya ngwe tika lande. Papa si mbala baki. Natike di bino mkanda nzame. Nyos po uluka. Bota ngeza na kati. Batata la ba mama toke na biso musungu sikate. Na o nyos to tangi. Eza na biso, exode na o to tangi ne zayi. Moto na moto. Ase posisyone na mkola lelo. Eba ke ngana za wapi. Ngayi na losa la musala tata simo ki mbangu ndenge nini. Meto bosa na lingo wana te. Nzamba linga ki biso atasaki biso makambwa ndenge na ndenge to yebi ya mwe mwana naka. Mendele so yezo sala mate. Makamu nyos to yuka ki to lekisi. Ba mama tata toza na kubanga ya tata nzambe. Ba lobi na biso, bobanga nzambe ezali ebandi ya mayele. Totika kukosa mabisenga mokili yoko, tika la. Pelika moto zose na mokolo ngoto yebi ya ngote. Tango ngoko ya, eko kuta ngandenge nini, kuta biso ndenge nini. Ulanda kaka, papa simo kimba mkia ngani pamba, te yende mtazume mabiso. Misu na biso matoyi na biso yoka kamba Yerusalemu. Soki to landi yetu kubika. Mesoki to lingito saa ndenge ya biso yoza na biso. Pasi neto suksi buona kwamba tatamu wa tatamu limo san. Amen. Tote ya matubunda. Tobunda. Taite to jena mazulu. Bika mkumba kuya zito swa. Bika kifumu kia ukiri. Bika luzulu wa kula fanga mavara ntoto. Et bonsoir, ma zoule. Je vais te faire un lumbu, pour te faire un lumbu. Pour te faire un lumbu, pour te faire un lumbu, pour te faire un lumbu, pour te faire un lumbu. Pour te faire un lumbu, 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 pour te faire un lumbu. Amen. Toma ki fin pe kwa ko enkundi enzile solo pasi enina Sous-titrage Société Radio-Canada.
Nakombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Tozali na esengo ya kokuta na biso banso na kati na esiko yo nzambe asili kobatela biso. Pe kokuta na baninga na biso bauti na ba paroisse mosusu pe ba oyo baye kotala biso na mokolo na lelo. Biso banso tolandi Mateya oyo epesameli biso na mama diakonesse. Toko sala commentaire molaite poete tango na biso e pusani. Batata na ba mama tozali ba ponami. Me poto zala ba ponami ya solo. Poto zala ba véritable élu de Dieu, de Papa Simon Kimbaru Kiangani, sa divinité, e sengeli na biso to salela ye ndenge ye alingeli. Mama niati yango malamu, pa ndenge to lingeli biso, mendenge ye alingeli. Sala likambo ndenge tata nzambe asengi pe alingeli. Kaka na bolingo mibeko na misala. E sengameli biso to mipetola. Poete nzambe alingi biso, azali kumema biso ver elonga. Posa na ye ete moto moko te abunga. Donc, soki nzambe alingi biso, azali kobenga biso, to se purifie, to se repentir, ye asengi biso, to tika kosala mabe. Pe to tika kosala na mabe. Ye azali ko akorde biso pardon. Parce que azali ko redemare a zero. Azali asengi teto ko ako reforme nos pratiques, nos habitudes. Po ete ye alongi sa biso. Tango nzambe ya kolobaka, azana tango ya kolobaka. Sala ka likambo, il faut alaka. Tata, maman, ngai na yo, to lambuka. Po ete tokoka vraiment kobika nakati na mokanda na Isaïe to ko tanga ngo lisusu mokanda mama atangi na Isaïe 1 de 18 à 20 ye alobi na biso si vous êtes docile obéissant ye akopesa biso ba bénédiction pe richesse nyonso oya bongisa biso banda sala mokili. Si nous sommes dociles et obéissants à ses recommandations et préceptes, Dieu nous donnera les bénédictions et toutes les richesses préparées pour nous. To yebi très bien que to longwe na tango na Jacob to koti na tango na Esaou. Bana na Esaou nar bazuye loko yo nzambe abongisi na bango te. Nzambe azali kobongisa yango. Ya mwana lingi kengai na yoto bongama. Me abakisi lisusu. Si vous résistez, je vous châtierai. Donc, soki totosite, ako punir biso. Batata na bamama to ki makanda ya nzambe. Na tango na Noé bakanisa kezala ki liseki. Me tango abeti simbula na bandako ya minene kweyaki. Batonyoso bakufaki. Tango atumbi Sodom na Gomor aziki zinyoso kanda ya nzambe. Kanda ya nzambe leki tsunami otokomona ka. Mwa mopepeye banda kwe kweyi. Tsunami ba voiture zaliku wane zalika ka fenomene naturel. Me kanda ya nzambe zali kanda ya nzambe. Yangwana un homme averti en vaut deux. Surtout biso baponamina ye. Tolongwa na nyonso ya mabe poete tokoka kosalela ye. Yangwana, reformons nos voies et nos œuvres. Tokokende kotanga na ba texte oyo mama apesi mpona kolendisa yango na Esaïe 55, Esaïe 55 de 6 à 7. Lelo ezali mokolo tata nzambe tango okeyi tanga Bible. Totanga na biso Bible te. Soki moto azali boso atsui Bible, soki alobi mbango, obona mutakangi ya matiango na kati. Ah.
akofungula ngo lisusu na saki wana kaka dimanche yeko ya. Donc totangaka Esaïe 55 de 6 à 7. Jérémie 7 de 1 à 7. Esaïe 55 de 6 à 7. Jérémie 7 de 1 à 7. Donc vraiment to sale la bolingo mibe komisala poete to korako bika. Wanande zalaki ponako exhorter biso na mate ya monene oyoyo e pesa milus na mokolona lelo. Batata na ba maman. Révérend pasteur Wankana alobi makambo ebele. Toko zongela yango lisusu te. Mais toko beta sete. Biso banso to yebi ke tozali éprouvé. La paroisse est éprouvée. Ezali kosenga mabondeli ebele. Poete na likolo ya pota, pote ezali koya na likolo ya pota, pota mosusu pe pota mosusu. Ezali pasi batata na ba maman. Toyi kampiko na mabondeli biso banso. Na ba groupe to sala ba beko tolela na Nzambe. Nzambe alongolela biso liwa na kati na paroisse na biso. Na tango evandi na kati na groupe moko ezali passe. To sengi ezala te biso nyoso to zala to sala mosala na ye. Nzambe vraiment ayokela biso. Biso pe ba responsable to kobenga potolela me biso banso tolela. En même temps to soutenir famille na biso oyo ezali éprouvé famille Anzwana. Papa Marcelin azala kana biso tango nyoso. Mokolo toyemaki nzembo awa tobungisaki awa ye pe azalaki tango tokotala yaki pe azalaki na biso elongo ezali na biso pasi yango wana ndenge yango epesami batata na bamama biso banso na niveau ya ba groupe ba responsable ba financier topusa na pembeni ya révérend pasteur Mfinda chargé ya social po ete tokoka kopesa ba participation na biso de façon que biso banso tokoka ko accompagner papa na biso et pas yé bakokunda yekuna na Congo Brazzaville ndenge tolobi yango batata na ba mama to bengi ba mariage ebele ici et à l'extérieur, c'est-à-dire na Fleury Mérogis bato oyo baza kobala bakoki kozela biso te. Bazali mokolo ya fête na bango, deuxième fête de la vie. Biso il faut tozala wana parce que tozali baninga na kati na lingomba yangwana babengi kintwa di le faire ensemble. Donc to sengi boye tango nyonso mariage kozala ba groupe nyonso fo ezala représenter e yemba e beta. Soki likambo ezali responsable, responsabilisé, délégué et surveiller délégation na yo pour être kokozala. Toko ki ko sala mariage te parce que tata oyo mama oyo yebani te. Donc si ko to sala boy. Non, ce n'est pas kintwa di. Ce n'est pas kimbangiste. Tango li bala ezali ya biso, biso nyonso tozali wana. Et biso nyonso na tenu ya malamu. Mwana mayele azali oyo akoyokaka. Oyo akoyokaka te. Akosala kapasi ya baboti na ye. Metolobi yango au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Oyo yo akoya na kobuka mapeka akokota te. Oyo akoya na basil milayi akolongola yango. Oyo akoya na mandefu tokokata ye yango na gilette. Akokata ou avandi na libanda. Kimbangizmo ye. Biso tokotambusa mokili oyo. Lingombo ezali ya biso. Exemple nini tokolakisa. La kisa mwana nzela oya kolanda potango akokola abosa na yango te Proverbe 22:7. Donc biso kaka tokoki kosala yango. Tolobi yango na kombo ya tata ya mwana pe ya Molimo Mosantu. Amen. Amen. Toyamba maloba ya papa pasteur na kombo ya tata mwana Molimo Mosantu. Na kombo ya tata ya mwana Molimo Mosantu.